IDPS est viva. IDPS est viva. Viva, viva, viva. Tshisekedi, super héros national. Félix, président de la République. Le peuple d'abord. Fadji Bétan. En tout cas, Bayaya Nangai, bon, excusez-moi, tobete l'an pasteur Gili Maboko Makasi. Tobete l'an pasteur Maboko. Pasta a tchebiso kimia. Agitation toboi yango. Bolandi pasta bien alobito za la pio. Po politiko biso to luka. Kaka Félix sende mutoza nango ye moko. Makambo ezo mona ezo le kaya balkanisation. Ezali ba propos mais ezali nango réalité. Yango tomoni de sante ya cardinal Ambongo. Na beni tokanisa ke eza de sante pastorale mais eza de sante pastorale te eza politique. Yango na tolobia wa atika ne sulutani ayande awa na tongo to banda osala politique. Po même Moïse Katumbi muto asali première visite asali sortie numéro 1 ya lamuka na kati ya beni. L'air à Tambola qui a coûté qui balkanisation te alobi aza muto a liboso ya kotambola kuna. L'air abimi kuna nde bango bakei. Alors l'air fala ki ye abima a yebisa ki biso keno kuna est il fallait ba futa nde ba soda ba batise la bango salaire. Alors ba ki makambo balkanisation te. Po balkanisation se ke salami ki l'en profite. Biso ba kongole to en profite ngo te. Siko ya mbongo. Papa Etienne a demi l'air na conférence nationale souveraine. Quand l'église catholique n'est à la guine à Makambouya, Papa Etienne a maboko, la nomination à la première ministre, ba trahira qui est. Yangono monaki a merci papa Nangai. Yangono monia, tolobina historien. Félix a compris déjà que l'église catholique est l'église où est trahira Kabatu. Yangono monaki a longwa qui déjà a qu'une église de réveil. Alors, il y a un balkanisation et il y a Koko Sabiso pour Mouzi, l'air basalaki descente na est. Mais Boutou na bango a liboso ba moni ba présumé Otobengi Kodeko. Ba yeko zongi saba arme bango moko. Ba ye na ba eleman na bango, ba ABC, FRDC ke boko toye, totiki makambo ko bunda na zandu. Na zamba, pardon. Nde yango no moni bango sko ba changer de débat, ba komi yo eza balkanisation. Me le ba banda ke lo ba liboso ba lobi, guerre eza na est ba tu bazo koufo. Me ba tu bazala yo koufo te po le premier, ba tu basepela ki na bango alèze. Ba tu bazala ki kalme, ba msusu ba mela ki balala ki libanda. Ba félicité pe fwati ba lobi tozo soutenir FRDC. Pour la minute FRDC azana na soutien na biso. Biloko bango bazolo bana ba ambongo na ba muzito eza pona ba décourager FRDC. Pour la minute FRDC bazo salam salam makasi. Il dépasse viva. Ba lingande ba décourager FRDC. Sko FRDC azo lukande soutien ya peuple congolais. Pour neza na lobby na Sud Kivu. Tomona ki lisusu ba présumé lisusu ba yaki kozongisa ba arme ba bomaki mususu 13 présumé donc de tolo ba boye makambo zo le ka bien kuna na est ba lobi 16 miliciens ya Kodeko neutralisé par l'armée et 3 autres capturés ndenge zana ba captura ki 3 lobi ba mususu ba beta ki bango ba kufa ki directement nde FADC yo tali sabiso ke non ba Kodeko ba zape ba rebelle ya kala alors ba opera kana ba kwa na bango stratégique ce ba kwa li bango na ba kwa wana nde ba beti ale ba zumi satu 16 basala ki déjà capturé il dépasse viva ah il faut ba ke Félix Tshisekedi l'air a kenda ki na Angola ba solo la ki mais ligne de change ya makam na bango ezali pona ba bien ya syndicat ndokolo. Ameka ki kotu na pona bisi bino lobi syndicat ndokolo ba bien na ye na ya mwasi na ye Isabelle dos Santos makanga ki yango na justice angolaise yango no moni fachi ameka ki kosolo na il kambwana na échange na bango ayebisi ke non il faut respecter ba principe ya ko respecter pouvoir ndenge zawana jamais justice et cause à la nasse à individu. Pour moi, Isabelle dos Santos, à Zamana, il y a
ya Laurent voilà siko bango ba yibaki basala kinyo sotu siko président azana azali ko landela de près de loin ba bien ya Angola nde ba kokuta syndicat ndokolo na mwasi na Isabel dos Santos ba bien na bango nyoso tu ezala ki bloqué la facha meka ki osolo ba moni ke non justice etelemeli likambwana makasi ye syndicat ndokolo fora a respecté ba principe ya respect ya pouvoir IDP c'est viva alors yeba ke na makambo etali balkanisation bango ba yebe ata ba village ba ba coin ba territoire ba donc ba ville o ezan neutralisé te mais comprenez que Fati Beton a bengaki o to bengi tango faible a ebisaki ye ke non zwa cartographie ya mboka yango yo bo kende na ba plan wana na ba triangle wana nde bo kokuta ba rebelle yango no yo kaka place tel bakangi autant place tel bakangi autant donc Fati za deja na ba village ba tri, ba secteur ba territoire nyo surtout eza ezala ki deja miné et pas ba rwandais mais batu wana bakiti na beni na ambongo akiti kuna na beni azonge azawa ayebisa biso ata 3 ata 4 village territoire o eza ciblé et pas ba ba rebelle ba yebina bango te makambo bazoloba IDP c'est viva États-Unis a suspendre ba aide na ye na Rwanda po ba yokaki ke Rwanda azo sala ba menace contre des Rwanda ko buna na RDCT Rwanda azo kota na Congo 60 fois. Comprenez que Rwanda azo sala kaka ba auto bengi provocation agressante. Alors États-Unis ne siko azali ko chapoter Congo. Donc makamion surtout États-Unis linga sala en Afrique il faut contacter Fati. Alors ndenge nini yo mboka olingo attaquer olingo sala ba désordre na mboka ba États-Unis bango moko bazali ko chapoter. Po Trump alobaki que ce qui Fati a échoué donc c'est-à-dire États-Unis a échoué. IDP c'est viva. Yango no moni ba suspenda ki aide na bango na mboka o ya Rwanda. Ekon na ebisa ki bino lobby que Fati fa récupérer ango yango na. Collège Saint-Denis, eza école catholique, mukolo nango akufa. Ba conseiller ya président bozo message wana école wana eza. École wana eza Saint-Denis, eza ko se situé na quartier Oto Bengi Mulenda, na Mongafula ba oya Mongafula bazawana, école wana eza wana Saint-Denis. Eza boye, propriétaire akufi, sko ba collaborateur na ye bazo percevoir mbongo, mais bana bazo tanga te. Yango na population ya zinga zinga wana nde ba pesi biso information, to pesa ki le droit moko jambo kazo école wana ezala ya l'état po mukolo nango asi akufi, IDP c'est viva. Bana poto balobi boko sibiso Azarias Rubero ceci cela, mais non. Azarias Rubero azo ki balte po ba video ezali Azarias Rubero akenda ki pe na matanga jour ango ya oyo conseil spécial ya chef de l'état chargé ya affaires privées o akufa ki alors ya zo ki balte bakenda kinde ko sakaje ko vérifier po information to pesa eza correct na lupango ya Rubero basala ba réunion ya ba Rwandais ya ngona message wana nde bakenda ki nanu basali attaque ezate ke Azarias Rubero azaki balte il faut to pesa ba papa na biso information correcte po parlement ba yebi ngona na poto papa na ngai soki bo se négliger ba lobby awa nde parlement ya liboso to kontaka na poto po ba papa baza wana baza maele alors to koya na formalité il faut boye ba ke Azarias Rubero azaki balte bakenda ki nde ko sakaje ko sala enquête et pas na ye IDP c'est viva alors na suki wana numéro na ngai zali 097 38 47 938 097 38 47 938 au revoir. Ok merci Dieu merci Dieu merci Tokéi. IDP c'est viva. Viva. Combattant de lutte viva. Viva. Acquise au changement viva. Viva, viva, viva. Tshisekedi super national. Félicitations. Combattants et combattantes, bonjour, bonsoir. Topé si bilombote parce que Colon Zambé a batté Libiso. Ape si biso pema pour être toi à Kobanza Malam pour Nambo Kanabiso. IDP c'est viva. Tolobi Nengwana par rapport à Yanin. Awa Kobanga te combattant. Et l'okozo sala bande konabiso ya FCC, bazo comprendre ete. Cette fois-ci, Fati a ligné ko appliquer au Tobengaka article au
tobengaka 64 pona ko barre route na tout le monde oya kolinga ko sala mininga mininga na kati ya République démocratique du Congo l'air tozo lobawa Claude Machala bolanda ki lobby aleli mingi na media aleli pambate a lobby boye à sentir présence ya ba américain belena kishasa ba epo bakanga Hippolyte Kazembere kana est-ce que talibiso combattant Claude Machala ye ba bien nenga kota Mario et pas mama chala mwana ye pe to ko déboulonner ye il de paix c'est vivant combattant nazo bisabino boza la calme voyage à chef de l'état na katangola to komi komona ba retomber nango parce que bande kwa louf lobby ba bengaki ba moni présence ya déploiement militaire na katia louf mobi ye ba bisiko zali yebe parce que balobi awa d'ici côte yango to yebisi bino ba na Londres bo se préparer kala mingite mokonza mboka asimbi o to bengi bato o to bengi nzete na maboko pwete a pasola mai to sala nini il fallait bisiko zali to za la lisu likolo ya nini parce que momoni mokonza mboka ko kenen Angola akenda ko plaider pamba te pona ba syndicat de kolobo ebi na kati Angola bakangaki quand même biloko ya syndicat de kolo mokonza mboka tana na mutema ya mawa boyeba ka dernièrement mokonza mboka hute ko sengela bande kwa FCC pwete balongola bango ba sanction ne fils que la mutema la mulenga senga ka ebaki ko kisama nango te me asengela ki bango quand même yango mona ki baboya ki kolongola sanction ya bandoki wana mema yango akenda pe ko plaider pona bande ko na biso ya ba syndicat de kolo mema boyeba ka Angola exploita ka pétrole na biso ne fils que a exploita kango afuta ka biso mbongo te na minute o bazo sala commission ne fils que pona koyeba ete mbula o Angola utiliser pétrole na biso il fallait afuta biso mbongo il ne peut se vivre na se wana basolo li pe pona masolo ya matu parce que boyeba ki bakabalo e bongisa maki d'ici janvier mais awa tozo biso na ba frigolé ya mbongo na minute oyo bilia ki frigolé ya mbongo bisali bisali nini parce que awa bimi na poisa par rapport tokanisa ki akosali saka ba mes bana ba che cardinal mais to ko mona frigolé ya mbongo bana ba che cardinal azo sali sa suba mes te akomi ko sala ka politique to yebisi awa déjà akaboli église catholique akaboli église catholique parce que azo sala na intérêt oyo to benga ya lamuka parce que frigolé ya mbongo to yebi ba je na yo mokonzi ya mboka miango na zo pesa kabila quand même raison ndenga la ka frigolé ya mbongo jeep aboya ko pesa ye ayebaka mutu aza mutema mabe maka nde facha toni sami na mutema la mo la ke jeep a pesa yango yango akomi biloba loba combattant d'élite yango tozo yebi sa yo bisiko zali zala angele tala ministre finance ministre finance mokonza mboka aloba ki abimisa mbongo le 4 le 3 pwete bapesa ba prisonnier bapesa oyo ba mbongo akenda kosoma bilea mpona ba prisonnier ministre finance aboyi kobimisa mbongo bato bakomi kokufa na prison balingi kosala evade oyo uti kosalemaka meme na province oyo bozomona evade uti kosalaka na mingi te na province na lomami mema balinga likamwana esala masu na ville ya Kinshasa combattant il fallait tozala angele tozala lisu likolo ya nini yango tozo ko interpeller ministre oyo ya finance kala mingi te toko deboulonne oyo tobengaka systématiquement quand même combattant yeba bandeko ya FCC na mingi tozosenga na mokonza mboka azala angele ameka kolimbisa bango ata mukete a deboulonner bango systématiquement parce que bazana mutema mabe maka yango tolobi combattant to soutenir fachi to consommer fachi parce que boye ba bien awa ba égyptien ba ndoki minene oyo ba ye kokote la biso na mboka to ebite bazana natire ya congolais ou bien la natire ya nani parce que to moni quand même lokola bazaba ndeko na biso ba acte bazo sala na République démocratique du Congo ezo pesa biso mwa passe yango quand même combattant bisika ozali to na opération to yebi pa combattant par rapport aussi ya ba information to za nango quand même boyoka ki quand même na ba réseaux sociaux likambo tambola ki o ya bavache combattant quand même boza la angele likambo na to za la makasi na o to benaka
soko moni formol mususu elio luka quand même ya ko kabola yango parce que likamone ezala mama na formol to ebaki lobi to robaki awali kama bavache o ya ndeko soit disant to lobela ko monete mais to pesi mise en garde na moi si na ye amida akeba na ye quand même ayeba bien to ko iko attaquer te ayeba aoute pas ya nani auto bien aoute pas JB to ebi quand même mama amida zala quand même na respect awa biso to soutenir Fatou Béton mambo politique yo yebite outi na musique mais na musique tango baba lio zala kimia parce que ozana exemplaire o ya kopesa ba mama ya mboka te parce que ba mama ya mboka kopesa bango exemple ya nini awa to ebi so amida lia bilia lia nayo tika bikota kota po to ebe pa didi kinwani oyo ofibie mbongo nyoso ye wana okomi obomisi na mwana ye wana okeli susu oke pa oyo to bengi papa na yo to ebi ya mbongo alibala lia kia masumu yango ya kendaki yango amida keba na chibau awa ozana exemple te ya kozala ba premier dame na mboka oyo mama amida to ebi siyo ceux qui ont mekin abiso to kon charger na yo hande parce que mobali na yo a yebi bien az exemplaire te na RDC tozo yebi sa yo amida ki pe makambu ya famille na yo na bana bato a JB ceux qui oboti o lia mongo no na nenga kimia ko linga te to bana ko lokota bilo o mususu na nzela to bana ko rappeler yo parce que to ya ko deboulonner yo hande merci to pe si numero na ngai yo to benga ka 085 30 10 45 Nasuka. Merci. Présage là. OK, merci beaucoup. Bana poto binonyon soboyoki bolandi biso. Amida. Yo zana chibau. Yango to lobi. Yo wana provoquer biso. Siko biso soki to répondre, okoyoka bana mususu bana poto o pacho panda. Ozo benga batu pacho panda. Zila keba na yana kofinga tao nani mwanansemi. Pacho panda za nani? Na yebi yote. Pacho panda mandi ya te. Na yebi yote. Na kotika kubwaka yu awa te. Pacho panda. Na kola pe na yote. Nga na zo sala ndena yide pesi. Pacho panda na yebi yote. Sala miziki na yo. Erba fingi biso epa ya nani azolo ba alobi awa alobi ke 2023 muto bangisa muninga te azolo bana banani oto zo sala za politique eza mutualité te merci beaucoup bao balandaka biso Eric Apongo na Caroline du Nord Maman Marie Claire Dilibango atan ambassadeur Roger Nguma yonde na kubwaka yo za ambassadeur maman Pascaline na Scandinavie Florimbui na Allemagne binonde bato ayi de pesi nga na kubwaka muntu nyonso te obanda na komi mala les okende koto yo bisi bango yo muntu salanga parlement oyo oza sans formol ya muntu te soki na yo kili susu muntu ayako ya bisanga balobi boye na bengani yo awa eza sans formol ya Tshisekedi wa Mulumba koyoko yebisanga teke pacho panda alobi boye asiriki parce que olobi na mwanasemi qui est mwanasemi l'homme le plus saluté du monde j'ai dit et je vous remercie. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima, au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakumbi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie. Suspension des fonctionnaires peu intègres, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs. Le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement de l'essu, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanqui et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine.
un nouveau standard d'information.